gouverneur ya oya wuti na bakongo atuba tubwana bomonaki eloko oyo asalaki afingisaki bakongo mena lelo azongi na makolo na biso ye wana kala mingi te bokomona azozonga na place na ye parce que oyo azosala wana gouverneur azosala intérim ye akozongela place na ye pour que atie makolo na ye epa bakoko na ye. mingi na bandeko tu bazwa occasion kolanda émission na biso na 3W Congo France. Merci na bato tu bazo soutenir mon artiste international bo bakisela ngai ne bato bazoloba mikolo yo komba prison pende tu na mona ra fo ya pe fo bisoza ba l'homme dédié pour bima prison na mambalo kuta banaki ke ba meka mais nzamba za puissant nazongisko boulot zo sala matreke to bato nyonso basoutenir nga mami Milinze Mamutema tous pepele ya mbeto na kobo santé Pauline Ngengo na kobo santé Fanny Bongende Sarah Ramazani tozana Rebecca Dimambo abi catalogue a chéri moi simi ko azo pese lengi zo panzana yango moko ya nzoto ya chifonte so ozwi mbala batu to ya to sala tricage. Se repose moi ça batou to ya to sala tricage pour jamais on ngara olia de bali rapé DT dia moko il sala bien kisudi nazongilo sulelo ubakisi ba chenette belé non ezali ko bakisa chenette te tango ozovanda ndenge makambo ezokende ndenge na pe ba grade na yo ezomate voilà eza ba grade bon ndenge ka yo ozomona Kisudi famille obimela bango nyonso basalaka mosala oyo toezaka yo moko moto osalaka nzela mosala oyo non biso eza ya famille euti makile euti na bakoko koko azali mokonzi na village ya Mbatambengi donc ntango aye kokufali biso nyonso tozwi makambo tokomi kosunga mpe bato oyo nyonso baza na pasi tozala chef coutumier tozala ndoki bon ngai nakoloba trop dire parce que ata Jésus azandoki ngai nazandoki naza pe chef coutumier oyo batiki azosala intérim na Mbatambengi. Merci to batebele bazolanda yo Kisudi eloko mukie mais lelo bato mosusu bamo mape na komba Kisudi po babi Kisudi asala makambo na vérité bato no bazobima na komba Kisudi okoloba ni pona bato bazolanda ona pasi mingi na ba oyo nyonso bazobima na kombo ya Kisudi tango yo muto kutene na muto komba Kisudi foko tuna ye nyonso na biso balobaka toza na poste no prénom na non ngai ezali Kisudi fumo bakodia inzo mosi ya fio timefuluka na mambo mingi ya ukezo tuba Kisudi mais na bankaka gena kutuba ke ba bisudi na yebite Kisudi oyo ya koloba za Kisudi ya ndenge nini donc inza pasi boki Kisudi emonda lobi to botika ko manipuler kombo na ina bato bazonga bakosa Kisudi asali Kisudi ngani ngato bande mission na tuna ko ba question o bino boza ba chef coutumier ya ba Congo mingi yo linga ovanda na matadi ovanda na kata mboka lelo mboka na biso kene ndenge yo mozo mona par rapport au moni awa kala mingi te na kati ya mboka mobe awa bato kufa ebele esalamaki na nini na nini Ukraine te awa na kivya vila nini na biso kitasa na matadi kibala bato kufa ebele avina bino ba chef coutumier bon neti matadi kibala we eza na compte ya province na biso biloko mosusu bomonaka ezalaka makila botala lokola gouverneur ya oyo awuti na bakongo atuba tubwana bomonaki eloko oyo asalaki afingisaki bakongo mena lelo azongi na makolo na biso ye wana kala mingi te bokomona azozonga na place na ye parce que oyo azosala wana gouverneur azosala intérim ye akozongela place na ye pour que atie makolo na ye epa bakoko na ye bino za bato osimbaka na bakonzi na ministre
na président pe ya kato na ba député pe ya kato mino simba ka botala ka ba o to simba rien que rien chef coutumier rien que rien donc balobi neti ya uve lobi ni na lingala ba to kipaka te yo mutato oza ne loko te oluki kisudi kokoma ne loko yo muto za soki na problème ndenge nini oluki kisudi okokoma nango oyo oza na bamboka surtout babandeko ebele baza na bamboka musika mingi pasi ezosalanga parce que bamisusu na sele musala bazotangelanga komba bato mususu basaleli bango misala na ndenge lokuta atika pola sungo kuta na kisudi ozo solution na problème na yo ozo solution na problème na yo problème ezoleka na kinya lelo kisudi eza na frère na biso moko boye 4 fois déjà so 3e fois yango akufeli basi ayo bala lisusu mutu azokufela basi na ndenge ya milimo bosalaka ndeni mpo bokanga makambo wana to odévoile biso secret na biso akufela basi mpona bofona boye oyebi frère matusa eloko na kolobela yo muna le grand journaliste biloko mosusu ye moko ayebi yango tango bino bozolo na mokili tala bolobaka te o tielanga nzembo ya nzambe tielanga nzembo yo ya mokili nyonso eza nzembo ya mokili bango nyonso tu wana baza na bamakambo na biso bango nyonso baza bamakambo na biso o boyokaka o bapaster ebela bapaster bayaka awa na temple baye tosaleli bango mosala koya na ya signé parti ke soit abotaka te soit bakufelaka basi to asalaka boyaka mpe mpa na bino oui nyonso ezala succès eza na bacondition nango eza mabe non ezali mabe na baoyo bamona yango mabe toza na bacondition moko te tosalelaka mpe makila te boye bango bien tosalelaka makila te peut-être oboma mutu osala mutu boye non soki obandi kosalela makila wana okomi na nzela mosusu parce que oui ntango ozokoma toza na banzela ebele eza lokola baeglise ebele oyokaka lokola katolike soki okende na ndenge normal ezali na ndenge mpe ya nsima ndako ezali ezala baislam mena ntango yo oye koluka oyo yo oluki oza nango posa bakopesa oyo oza nango posa totala nanu Christian Touré Mukendi nalingo balasela nga bafoto kisudi aloba yo pesa biso ba réponse réaction ya image oyo ozomona tala siko attitude frère Mantou Samuel aza yango azopesa mwasi ni bayi aza na attitude akangi colère attitude ekolobani amena ntango ayebi eloko eza na nsima oui ayebi pourquoi aza na attitude wana eloko nini ezosala ke akufeli mwasi après 2 ans 3 ans awelisi obala po azela misusu 6 ans 5 ans misusu eloko mwa oboyela econvaincre ekefa bala lisusu azobala mbala moko eza na bacondition bapesaki ye ye moko ndenge aza na ayebi ngai nakolobela ye boye te mpo oyo eza media nakolobela ye te mais ayebi pourquoi yo mutu nyonso oyo oza na problème financier oyo problème na mosala obotaka te oyo oza mosika ozwaka mokanda te soki okutani na kisudi okozwa yango soki obeti na plus 243 84 92 91 971 plus 243 84 92 91 971 okozwa solution ya baproblème nyonso oyo oza nango. Merci ezali moko ya chef coutumier ya Bakongo le juillet vraiment bengisu na Bakongo mbangu tokutani awa pembe na Congo central to meka kosola papa ba réalité nyonso zole kamboka mso so oza concert kopesa mwasi ya papa na biso Mantou Samuel okoloba ninde tini bon ngai nakopesa ye conseil te okoloba mamba papa Mantou Samuel sala nzambe na ye eloko te ye moko ayebi oyo azosala ngai nakolobela ye eloko te. Merci. Et on a tout parti na biso page ou par rapport qui sous lelo yo oza moko lelo ozotala likolo ya mboka na biso ya Congo central likolo bi bo contrôler bo sala makambe belé lelo po mutu ayepa na yo abengi yo kisudi na posa pour témoigner magique na posa msusu boye na posa boye ezaka lolo linge ni bo salela makambo wana bon ezana na mutu ayaka na posa ya makambo na ye oyo azana posa nango numéro eza wana plus 243 84 92 91 971 oyo akozala na posa eloko nyonso abenga nyonso eza eloko moto kokaraté eza biloko mosusu bato bakokaraté naza limité te oyo na eloko moko boye non naza limité te nyonso nasalaka nyonso osalaka me osekusa motu te
bon wana na pe na mai te lo okatisa na mai ya flave bo katisi ya wana eza koloba mingi mais mutu oyo ndia kokuta na problème ye akoyeba ye mutu akoyeba ebele bozomona oyo apelisi lo moto asali lo boye eza eloko te eloko ezokosa bino mingi yango wana mutu asaleli yo mwa eloko moko bomoni apelisi moto asalaki boye ebimi boye wana eza mosala te délivrance te badélivre délivrance nini eza mosala ya mosusu mpe yo mobi te naluka délivrance to bamemona délivrance oyo bape debora dimambo to rebeka dimambo emanga place mo badélivre nga nanu milimo yanano elongwa mpo bato mosusu baka milimo mwa moto alingi mobala ndeko na ye alingi atutsi bango ya milimo te naza déjà délivré ndenge naza boye délivré te naza déjà délivré eza mpe na motu yo obangaka na kati ya congo central azali te mutu akobanga kutu azali te wana kutu mutu aza te siko lelo ndenge tozokende na citation ya mboka na biso nde toomona ke lelo nzala ekoti na mboka lelo kimia na mboka ndeti bajeune bazosouffrir tor ndeti misala mpe eza te ekoza kozani bon omoni kodépendre na mutu eza pasi mingi luka obanda kodépendre na eloko na yo moko na makambo na yo moko bongo koyeba ke mboka ezotambola bien to ezotambola bien te mpe bongo nde koyeba pasi eza to eza te baoyo bazodépendre na bato bango nde bazokutana na oyo mais mingi ya koloba ezali te tika pole apesa bino chance ya kokutana na kisudi fuma bakodia natikilo 3 minutes opesa bato biloko nini kisudi asalaka na oyo asalaka te oyebisa biso ke nasalaka boye nasalaka eloko boye soko oye kokutana nango epa na ngai eloko boye soko oye ozongo epa na ngai ezali na eloko moko te oyo ngai na kotangela yo nazoloba bien problème nyonso eloko nyonso oyo koluka sokutana na kisudi okozwa yango l'église kutu bapaster nyonso bapaster ezalaka paster oyo babenge na appel ya délivrance paster oyo babenge na appel mosusu ya prophétie paster babenge na appel bino mpe ezalaka ndenge moko yongo ke eloko nyonso eza bapaster mosusu eyeke yesu akokanga motu kindoki motu aza na kindoki to ayesi motu prophétie ke moto ndabo oza na nini ya liwa ma kolongola ngo te mosusu paster mosusu akolongola ngo bino mpe ezalaka bongo yo nyonso kosala na église kutu bato aleki bino na puissance voilà eloko nalobi eloko ezali te nyonso yoyoka kaka nyonso natangi eloko te nyonso okotaka mpe église na okende sembela wapi ngai memona église soko okoya te oyo nakokoya te memona église tosala défi oui mema ngai totia défi ngai no to memona église mwana natali mamu natali pasteur Denis Les nakokende Denis Les atika kokende musika kuna te mais eloko kana lobi soko ke oyo église eza toke nakokende lelo bato bazotala yo lelo eza na prophète moko aza na kini awa biloko bino moko kosala te ye maza so avandi na église na ye prophète Francis Tato ye so avandi na église na ye azodétecte ya mosusu fille moko boye kuna aza motakala to fille moko aza na hotel abengi mabike alo fille oyo aza place bezobima net alobi so bamemi na kati ya Goma akodétecte koto barebele bazali okoloba ni ya vie na otake chef coutumier oyo bino okosala te mais tomoni lelo moto akokosala mosu bon prophète wana bozolobela wana asali combien de mois ou bien combien de ans ou bien combien d'années prophète non tango boye koyoka bamakambo azosala après combien de temps boye koyoka ntango ndomisa baprofesseur soki ya solo moto avandi place mo adétecte moto aza na hotel boye na commune boye na banda ya place boye apesa makambo bino mopesaka te ya solo bon eloko na koyebisa yo ata ye wana bozolobela auti nde awa oui biso tosali ye ndenge aza wana soki akoyoka biso tosali ayebi makambo aza nango eza ya biso talobi na Goma bapesi na Goma odétecte koto barebele baza ntango oyoki na lobelo ke ayaki aza na sia makolo na biso tosali ye message nokopesa ye pasi tata azotala yo na bandeko tu oyo bazokroye mosusu prophétie baprofesseur azopesa nayebi te prophétie change no modèle ya kobimisa bato oyo moto aza na hotel moto aza motaki nayebi te ndenge ekoma message nokopesa Francis Tato azotala biso oyo alobi ke so bapesi ye na Goma esi bati yo na Goma odétecte koto barebele bazokoka bon nga eloko na kolobela ye na tuni ono question moto okima yo binyonso osalaka wa chef coutumier ba Congo te batio na Goma odétecte biso koto barebele bazala kosala papa journaliste ntango nalobi nyonso do eza te na eloko okotangelanga bongo kutu ye mwana
oyo bolobeli aye kuna azo dévoiler nyonso bongo ngai tata naza na kati ya nzoto ya milimo mpe bampungu nakosala yango te mpo nani yo tokovanda mpe olobi ke fille ana alati eloko moko ya boye fille ana alati bato baeskize ngai wana lokola na ngai eza trop banal donc asala eza banal voilà wana bato mitakala o moto aza wana topesaka bango ntango aye topesi akende kosala topesi ye misu ya mosika bato ke bopesi bato bakozwa mbongo me bino mo bolinga boza babola bino mo bolinga bovanda na bamboka bino mo bolinga bovanda eza deja ndenge wana eza ndenge na biso eyebani deja problème te oyo ka biso tosalaka yango wana message nokopesa ye siko na bato bazolanda bo asala musala matondo mingi sala musala nazomona ke ozondima mais oyebi bamakambo toyebisaki après combien de mois okozonga ayebi rouge présenta nini na kati ya nini na bino eloko oyo nalobelaka yango mingi kolingaka kotuna ebele te nakoya korépondre yo makambo mosusu ekangi yo mato ekangi yo miso mbona banda korépondre yo loba na banda ko mato mtakanga mato eza nzambe mtakanga mtu miso eza nzambe ngobaninga na boye na très toma obi toma ma ya toma eza nga tuni rouge lobi ni ya simple ko esa kanga matoi kanga no bato na bo matoi na lobi boye na banda kotangela yo yango kanga siko nga matoi to kangi no bato soki na bandi ko lobango okomona oyo komona na loba yango omoni yo mtu omona tu ndoni yango na lobi na lobati change ka sujet na tu esko noir eza nini non yango na lobi na koyanula ote na ba oyo yo zo noir eza nini non noir oyebi eza biloko mususu eza na biloko mususu na kolobela yo bon c'était bon to ke donc c'était ça lobi babagi olati bago na mona pas miseni na mona pas déplique wata to na miseni na mona lata déplique to wata na fiche na ya déplique na wata na non eza problème te yo vanda na yo kimia tika bituna tuna eloko na koyebisa okaka yango oyo mwa muke boloka yo za chef kutimenga na banga binatuna bituna okomona nga na nzoto mwana muke menga na zomona na za mukolo na ya musika na esprit na spiritualité na mito to ba oza 5 to 8 non na yebite na za combien elo no banga yo moso ovandi bo banga ka est-ce que moi no pe nga pasa musalo o me mwana za mwana yepe azoya na makambo oyo akoya oui biso eza na tasa makambo mona normal moi na tasa eza ya famille bato bo bala bana bangwa eza ya famille eza ya famille merci to ndoko mabiso na suka to sisa na biso émission message no kopesa na bato onyo bazolanda yo lelo na 3W Congo France Kisudi dernier message no kopesa na bandeko est-ce que Kisudi pe lelo pour témoigner manger ki yo bo pesa rango pour te donner du bonheur bo pour te donner du bonheur tiens wana moi so azana ba problème moto alingi mukanda moto alingi boyenyo so na pe pas nous alaka nio surtout bino boza bamboka musika mingi nazoyamba ba musala basi na bino bakomi compliqué bino oyo na Congo central na mboka kuna na kati oyamba ba pela onde toza na place eza oyo soko mati na kinzingidi ngomba wana place nde tozulaka ba réseau sala makambo osenga no réseau te oza la réseau na nteni za suki osenga no mega te donc so ine we koma na mega le message na kopesa yo mutokutana na problème financier nyonso problème nyonso ozoluka mukanda promotion na musala mwasi abotaka te mwasi aboyi yo oza na posa bozonga mobala nyonso oza nango posa sokutana Kisudi na plus 243 84 92 91 971 wana Facebook te non wana na yebi ndenge basalela yango te okate vema nga naboyaka te nga naza mutu mboka naza mboka makambo nyonso na mboka il faut nasala tous les moyens nakosala tous les moyens bokoma pena tina temple manioko ezali ya manioko na kotinda bakotokisela bino café manioko eza wana makambo nyonso ezala biso tozaka na ndenge na biso ya nsima merci tokomi na biso na suka merci na bandeko nyonso balandi biso merci na Rebecca Dimamu na moni ata ndeko na biso babotole mobali ezala na makambo yaka yaya pa kobotola mais so boutique na bino pe yo mo patiki na mais so bokenga na ndenge ali bombo ke nango makambo pe yaka ndenge ezala kaka merci na Sephora la pesi yo mbote fille azo compliquer mikolo miki na bilata lata
kata yango nde makambo. Merci na bandeko tu balandi biso Pauline Ngingo kabeza ke éducation na ko bossa na te Christian Touré Mukendi. Merci na mon boss Monsieur Didi Pumba. Merci ndeko tu o balanda biso. Donc to ko sala émission qu'on a BST mais to ko sala émission propre outil Congo central da chef coutumier. To na jué fona tuna ye. Fona tuna ye ba question o esenga fona tuna. Ba semence ni ezalaka na muntu oyo azokufela basi. Ezalaka malédiction, to ezalaka ni yango na tuna. Réalité ni tout le monde a le lot mon amour qui est avancé te baba chef coutumier 2022 kende ni professeur 2022 te chef coutumier ndé toujours ki noti na suka pe maramba ni na tuna ki ya bato kufa ana ningi opesa nga réponse na ngope bandi ke bele bato kufa na ni bino bo mona ki on te maintenant 2022 nanu na loba eza animoko ya malamu son excellence président na biso akosala bokomona clair na 2022 oyo arsida ozolo belanga yoane salamaki na ba Congo pona nini bino bata mokili so bomoni loko salami bokenda ka musika boyebi peteke nzambe oyo azali kolo oyo bino bosambela oyo bino tina yo posambela oui na ko boya te oui azanzambe ko kansate biso to sala spiritualité to yebi nzambe te likamusu peza la arsida pe salami leki pona ni boko kansa onka bat ezali loko te wana to yebaki yango te. Merci tokomi na suka ngalo tokutani mbala sema émission ko ya tozana kisudi eloko mukie on peut na ba teso eloko mukie ndengeni chef coutumier mwana mukie azana âge mbo âge ezali musika 20 ans âge ezali musika 25 ans non beaucoup ba 21 ans yango banga merci tokomi na suka ngalo tokutani mbala sema